baninga tengwe kokie apige ne tolo de la vie mokote kwensi kweo tolo de la vie wabalo dinini apige ne tolo de la vie veut dire tolo de la vie tolo de la vie. Avec Sepela TV, besoin que tu aies un peu de temps exacté. Pour ne pas avoir un peu de temps exacté, ça peut faire un mois que tu as 15 livres dans ton pelicio. Ça peut faire 6 mois que tu as 15 livres dans ton pelicio. Même plus de 1 an, soit c'est plus de 1 an, non, non, tu as un peu de temps exacté. Comment tu as un peu maman, comment tu as un peu papa. 15 livres à Pamba, tu rétablir service non. Et je te dis, on va dans un peu de temps à Sepela TV. Demande Zalité. Pambate, moi n'amboka Zali innocent. Moi n'amboka Frank Diongo Zali innocent. Nanyon se Zali Koleka. Yango to Zali Kosenga na mokolo malelo. Justice e ba kosala musala. Na yango ya malamu. Justice oyo Etienne Tshisekedi. A kombata ki depuis kalabande koloba état de droit. Justice oyo moi n'amboka ye moko Frank Diongo alobaka toujours. Que Sengeli tozonga na état de droit. Yango wana justice tolingi tozali kosenga lelo ekoka na kosalema emonana pamba te mwana mboka Frank Diongo lui ne défend que la vérité. Biso ezali ke lelo l'état kata makambu malamu tozonga na mwana mboka na ndako asala eloko te oyo bakoki kofinir ye tina suka boye ndako boyindo wana eza esika na ye te esika na ye nde lelo oyo kaka samba tondima na ye elongo tokende ye na ndako awa te tozonga na ye elongo na ndako lelo abima lelo ndako mwindo eza na ye te akende sa mosala na ye azala kalme eza mwana mboka aza mopaya te abwa mutu te azala mposa na ye akoki mosala na ye ayibaki te azoya ndako omona ye asali eloko te bango nde bakotelaki ye tolokotaki na bagrade na bango na ndako ya jongo na mokolo ya lelo tolingi tomeme na mapeka tozonga na ye na mbinzi akoma kuna biso moko bamama na ye toye kozwa Frank Diongo mwana mboka toyende kozwa ye eza mwana mboka tokende na ye lelo azanga te balibere ye lelo balibere ye lelo toyende kozwa ye nakobakisa boye moto angani ayibaki te abomaki te asimba mandoki te akufeli kaka vérité na ye atangisa makila ya bana kongo te
lelo nde likambo na ye ekosuka lelo babimisa ye to mema ye na mapeka na biso tozonga ye na ndako na ye tozongisa ye na ndako na ye toza na posa na ye tozali kolela ye butu moi ura ezangi biso ma ezangi biso biso bakulu na bakoteli biso bakota kulu na batoni kuna baaya biso tokozwa lelo mwana na biso tokokene na ye lelo biso kuna bakulu na engali kuna na mbinja na kuna na ngali yema na mbinja na mbinja na mbinja tokozwa mwana pasi moiki otika kajiri kibadate otika bidote otika sanite eleko nyoso koyiba kulu lezo kiloko ya frangi joko akoti na bwaloko mbula na ndabo babimisa ye lelo dosye na ye kosuka lelo. Nga mpe nazobakisa boye tobengaka ye papa semba bilokota aponaka na ye te lelo nde alokotaka nyonso bao nyonso bazalaki bakriminele bakuluna ye azongisaki bango na nzela lelo papa frank azali te mobulu kimia ezangi na kati ya kartier aza molobeli ya peple azalaka na minduki te ye alobaka na bik babimisa ye babimisa ye babimisa ye toza na posa na ye aza papa oyo aza molobeli ya peple congolais molobeli na biso bamama molobeli ya bana na biso bitike frank diongo abima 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 bakamba biso illégalement na kati ya lupangu tofandi baye bakangi biso baye na basoda na bango babwakeli frank diongo na kati ya lupangu bakosi frank diongo asekesaki bango biso tosamba panda 7 mois tobimi prison bazuzi bamonike tozangi na biso na problème moko te bongo ndenge nini lelo frank diongo ti lelo aza kaka na boloko yango biso bakonsor na ye tobetanga ye boloko toye lelo soki botiki frank diongo te na biso tozozongisanga biso na boloko parceke bosambisa biso toza na bafishe ya libération bomoni yango tobima boloko tosala eloko te 7 mois me lelo bozokanga papa na biso azokende 2 ans deja yango alingaka kokisa na boloko asala nini donc lelo bolibere frank diongo. Le combattant de la liberté. Comment tu vas? Comme je t'avais promis, j'ai téléphoné. Là on est ensemble quoi, on est vraiment beaucoup, on est mal nombreux quoi. Ici chez Bisso na Bisso. Ah ouais mais y a pas Bisso na Bisso. Si on vient Lyon, on est mal Lyon. On compte pas Bisso na Bisso T, c'est quoi Lyon T. Talaga bateau nous a. Talaga et Bela bateau. Talaga Baya Benji, Talaga Mère Aleki, Talaga Baya Bisso de Djalo, Talaga Baya Bele. Bah ouais, Ransom, bah tu m'as dit phénomène, bah tu m'as couru, bah tu es un chinadon, toi, bah tu es belle, bah d'Achero. On est ensemble, moi. Ici, chez Bisson Abisson. Donc, on met là bien, on est bien, bah tu es quand même bilan africain. Dans ce mot, il y a bilan africain, au zoom, il y a pépélé. La pripe, il y a rien qui est. Ici, c'est Sims Bisson Abisson. Donc, tout ça passe bien. Salut, bon, tout ça n'est pas la mission, la mission. Je suis un peu plus de la mission.
Aurelia Bio, Nyos Ezali, Nzombo, Pondu, Ngai Ngai, Mungusu, Likapu, Nandagala, Nagala. Sur le mot, on a pissé la pisson. On a fou vraiment. Le colopère, sombre, et ça a la donc, nous, on a pissé au tout à l'heure. On a pissé la pisson. Bilingue, chez Sims, on a la pisson. Il y a un cas bilingue. Ah, je sais pas. Moi, je suis un peu plus de temps. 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 Sims, Francis Diamant, on a pissé dans mon coeur. Toye lisus de carbande ko balobi so ko ye na lion ko me na biso te en tout cas faut ça l'effort prochainement pour be komi pour koma awa pour awa biloka mboka ezanga kate donc chaque semaine que je vois vraiment ba rivage ma bisi ma produit biloko fuma ya mboka awa ezanga kate te ça qui bino nzamba za malamu 10 ans et kiki moi na koli à la 10 ans. Donc voilà. Donc Awa, c'est ce qui bino, Kouyeba, Kosola, Kosala bien abattu. Biso na biso marketing. Oye bikaka. Bandato bandati le marketing. Ma kamwana nyo se salara biso to zara costo. Donc voya ebele, voya ebele, to me mamusala oye kende giboso. Ling na lobaka toujours biso na biso forever.